oyo nyonso bato tobenga bango nyonso baya nabi ke bakoya te bandeko mbote na bino lisusu balandaki biso na eleko oyo elekaki nazali pasteur Dick Canada depuis jeudi en Jésus-Christ na ye lisusu kopambola bino na message oyo nkolo apesi ngai message oyo ya ngai mingi nkolo azopesa nga mpona ekolo azali kointerpele biso po tokoma ekolo na ye akozelaka apesa na ekolo oyo engonga nyonso nazali kozongela botala drapeau ya Congo ekende kobima na Israel ebimi na États-Unis te ebimi na Chine te ebima na Israel ezali motuya mingi ngai na yo ifo tozala vraiment interpellé tozala interpellé po kotala makomi na Sophonie 3 à tout moment ete ifo kointerpellé otangi malamu tozali ekolo moko na nsima Éthiopie oyo eleki bibale ebele eza biso eza na ekolo mosusu eleki biso na bibale te na nsima Éthiopie soki totali mpe na ngambo ya Éthiopie kuna okei eza te ekolo asali nyonso wana mpona lokumu po ete kombo na eyebana alaki ete amimonisa epai na biso na banzi génération yango ezali génération nkolo mpona chaque génération atindaka baoyo ya ye po ete biso tokoma ekolo na ye totambola na makomi na ye totambola na constitution na ye tozala ekolo oyo soki otangi Deutéronome chapitre 4 verset 7 ekolo oyo mibeko nango euti epai na ye epe bikolo mosusu emonake mibeko puis ekolo oyo mibeko euti epai na ye puis ekolo oyo ye azaka pembeni nango ekolo oyo eti ya solo mibeko ezali na bosolo mpe boyengemene ya kosakana aza na elikya ezali bitumba oyo ya biso na mboka oyo bandeko napesi bino susu mbote me tosambeli nano po yambo napesa yo sango malamu ekolo mapiste oyo azopesa biso kolo pambola lisusu liloba na yo pambola moto nyonso oyo message ezali kokomela ye ezali sélection na yo ezali ya ngai te ngai nayebi ata moko te yo oyebi bango bakoleka ike message okoma ete moko na moko akoma engambe ya kozwa baresponsabilité ete ya solo po ete mboka oyo ekoma ekolo na yo po soki yo oponaki yango moto apesaki oconseil ya sanité bongo rendre biso conscient biso baso na kati ya mboka oyo epe na kati ya génération oyo que le temps est venu il faut que le Congo devienne une nation chrétienne nasambeli bongo na kombo na Yesu Kristo nzela molimo santo amen bandeko mbote na bino lisusu tozali kobanda na makomi na 1 roi chapitre 18 verset 20-21 et puis toujours 1 roi 18 verset 38 à 40 ndeko awa eza lisolo kaka Israël ba oyo biso carte na biso ebima na mboka na bango mpe ezali ti ezali na ntango ya mokonzi moko Akab e prophète ezalaki Eli tika ete nayebi soki Akab akende kobala mwasi moko ya mopagane e mwasi wana moyebi bien Jezabel ayaki au moins na 900 prophètes oyo ya kindoki bana Israel bakoevoluaki mwa ntango molai na kati ya kindoki ya Sidon nzoka nde mboka ekomaki na pasi Akabi ye moko akotaki na bokonzi wana ete azwamaki etango azwamaki akoti nango mboka ezalaki su malamu te nkolo aye koreklame droit na ye droit na yawe ezali abi mboka oyo baisraeli bavandi ngai nde moto napesi bango biloko nyonso ezali awa ngai nde napesi bango mpo abenganaki bakanana ye akozaki ndoki soki otangi Deutéronome chapitre 18 9 jusqu'à na 12 raison oyo babengaki bakanana ye même raison bazoelelo oyo bayuda bavandeli yango
ete basui jourdanais baza libanda likolo ya kindoki. Mokolo akelaki mokili mpona kindoki te mpona satana te. Yango esalamaki ete ifale mokolo atinda mosakoli moko puissant oyo babengi Eli ete asala nyonso mpo ete na nzela ya losambo mokolo ase manifeste mpo eyebana soki bana Israel baza ya bana bakontinue. Mais soki bazali bana Israel baza ya Yahweh, alors bakoma ya. Mais jamais bango mibale ete bakokogumela parce que bale nzambe ya kindo. Eza la même chose lokola biso. Kolo azo réclamer lelo lokola Israël moto alaki Congo drapeau ebimi soki ezali ya Yahweh na nzela Yesu Masiya na époque na biso kolo amimonisa soki ezali ya bana ça va tokotala bana continue. Mais na yebi ete Eli atiaki vi na ye en jeu alobaki soki ete Israël na ntango wana eza ya bana ya kufa. Et soki Israël eza ya Yahweh, alors eza na bango nde bakufa. Voilà elekaki na nzela losambo pour mettre fin. Et cette fois ici également, nazali ko interpeller ba Congolais que losambo na biso pe oyo ekoki kokomisa biso ekolo ezali yango wana. Esengeli totia mitu na biso en jeu tout en sachant que tozali ekolo ekomani. Tobelela nkolo po ete à mettre fin na baloge na bakomunisi qui n'ont plus jamais kokota Yesu samboka. Tika ete natanga makomi zwa pe Biblia na yo landanga malamu. Akab envoya des messagers vers tous les enfants d'Israël et il rassembla les prophètes à la montagne de Carmel. Alors Élie s'approcha de tout le peuple et dit: jusqu'à quand clocherez-vous de deux côtés? Si l'Éternel est Dieu, allez après lui. Si c'est Baal, allez après lui. Le peuple lui répondit rien. Amen. Ndokoyoka malamu. Eli apusani epai ya bato nyonso pe alobi: bokozala kolanda banzambe mibale ti tango nini? Soki Yahweh azali nzambe potosa ye, kasi soki Baal moto azali nzambe potosa ye. Bato bazongisili ye ata eloko moko te. Ndekolanda malamu. Olo azotuna biso lelo. Yo isika ozali pese ya. Awa rassemblement ezali na Mont Carmel. Mais awa ba rassemblement esalamaka na stade du 20 mai ou bien le stade de Martyrs. Losambo lolenge wana na misalama te. Oyo vraiment ba chrétien ba kei. Ba ibalobi ba chrétien ba bengi na ba oyo nyonso bato to benga bango nyonso ba ya nabike ba koyate. Ba koyate ba yebi makomi o ba yebi. Mais sengele to yebisa Congolais ndenge nazo biso. Kino tango nini yo kolanda muto ya Congo. Tantôt oza na loge, tantôt oza bo. Mikolo ezali bitolo ya suka Yahweh azwi loboko na atelemi mopangana. Yo Congolais ya solo yeba ete nkolo asi apona mboka oyo faut koma moto ekolo na ye. Prière no solo ya koyebisa Yahweh chaque jour. Tala Congolais azangi même aloba. Congolais apesa sa réponse te tokola bana Israël. Tokoba. Ezali situation na biso tokoba yango. Mais le il fallait tokende nango. Et Élie dit au peuple: je suis resté seul des prophètes de l'Éternel. Il y a 450 prophètes de Baal. Élie alobi nazanga moko. Ndeko lelo na Congo. Élie ezali yo. Nga na Congo lo bate kezanga yi. Toze ebele ndenge ozolanda. Lokola message oyo ekomeli yo. Ba stade ezebele. Na chaque ville ya Congo stade ezali. Bo ba kolandanga na intérêt ba stade.
totelema na bandako bafamille na biso eza beni kino ntango nini tokolanda bala tozomona meme na kopesa kaka na kopesa témoignage na ngai na kobanda na témoignage na ngai témoignage banda nano ya yo mpo omona komeske makambo ezali ndeko tobotamaki nef papa na ngai opesa masolo ya somo alobi ye azalaki kolobaki ye azali chrétien catholique nalobi bien chrétien catholique et chaque dimanche azoletisa biso bapantoufle tozokende toke messe mais papa azobetanga lisolo ke soki mwana ni abeli ete ngonga yiso azokende epai ya banganga sikoyo toloba nini kino ntango nini oyo tata na ngai oyo azalaki ete ya solo ke alobi ke azalaki chrétien ntango mosusu aza epai ya bana ntango mosusu epai ya yawe alo bible elobi moto moko akoki servir 2 mètres à la fois te akoboya moko mpe akondima moko voilà conséquence oyo ezali na 9 wana ngai moko oyo balingi babwaka natikalanga moko parce que azokende boye ntina moko te attention c'est très dangereux esika tozokende tantôt bamosusu bazali biso boye bozokendela basecte na baloge et baentreprise ezali même kaka ya baoyo bato baloge makambo nyonso ya baloge mais le dimanche bakei partout na biyambo kino ntango nini nazali kointerpele ke na ntango na bino beli nyonso bolandanga malamu liseki ezali te ntango ekoki il faut mettre fin à cela prenons le courage ozwa courage ya koloba ke il faut baprophète nyonso ya bala bango nyonso bakweya na kombo na yesu masi aponaki oyo ete oyo carte na biso ebima bien aimé ete problème eza problème ya ekolo tokoma ekolo ya yesu masiya nga na yo tofandi wana jamais ata mokolo moko te olobi okende kodesine carte wana jamais okomaka sofoni esengo elata wana na ngonga oyo esika ozali soki oza na magie soki bauti kokotisa na maekari bakotisa na baekankar bakotisa na nyonso oyo ebimi lelo ça doit mettre fin ete totelema ekolo na biso etikala ekolo ya yesu masiya la prière qui construit une nation chrétienne nalobi te ke totelema prière na bareligion te mutu Abraham atikaki ekolo na makila na ye yesu masiya atikaki ekolo na mboka na ekolo yango apona mpe Congo. C'est pour cela tokokende kokoba kotala mukanda oyo ezali malamu tokena mukanda oyo kaka ya 1 roi 18 38 à 40 tokotala suka esukaki mpe suka ekosuka mpona Congo ekosuka mpe bongo ekosuka bongo tolinga te yawe nde mokeli loba ke akelaki biso te soki ye moto akelaki biso soki ye nde moto aza nzambe soki ye nde moto alingi azali nzambe ya Congo na ndambo oyo deja ebimi loba yeba kaka ke il faut tosala losambo kino eto losambo wana epesa résultat totangi. Et le feu de l'Éternel tomba, il consuma l'holocauste, et le bois, les pieds et la terre, et absorbe de l'eau qui était dans les fossés. Verset 39. Et quand tout le peuple vit cela, tombèrent sur leur visage et dit, c'est l'Éternel qui est Dieu, c'est l'Éternel qui est Dieu. Saisissez les prophètes de Baal, leur dit Élie, qu'aucun d'eux n'échappe. Et ils les saisirent, Élie les fit descendre au torrent de Kison, où il les égorgea. Et Élie dit à Akab, monte, mange et bois, car il s'est fait un bruit, annonce la pluie. Amen. Akab mokonzi mboka azalaki makambo ezoleka makambo ya somme 450 personnes baboma bango mokonzi mboka akomi kidiba et pourtant ye nde azalaki porte d'entrée ana nzela mwasi na
Tamboko na opeso eloko moko na deuxième république ata bobombani biso toyebi yango malamu na kati na budget na biso bazalaki kozwa budget ezali nkondo sakombo inongo zana bo bazana na témoignage na yete balukango ba kozwa na kati ya budget eloko moko pona kozwa ba marabout kokotsa Congo à l'époque Zaïre na kati ya situation lokola kama. Mais il a plu au Seigneur à un moment donné, à cause de ma prière à Béli, le feu est tombé. Le feu c'est la parole de Dieu. Le Lobanzambe était sérieusement. La même chose, nous allons quitter moto sika oyo. Nous allons quitter moto na liloba. Il faut Congo et comme Aikolo à Yesu Masia. Congo est comme qui nos prières et umelaki. La prière et umelaki n'a pas eu tango ya Élie. Sous la prière, le prophète de Baal était tué. C'est adoration au monde a été tango ba reconnaître que Yahweh azalaki nzambe na bango. Eloko liboso bandaki na toi. C'est que mboko ezana besoin ya adoration ya vrai ya solo. Adoration et Seigneur zala style de vie na biso. Na bao déjà ba continuer kolo ba bengi église. La nation chrétienne. Faut toujours adoration ezala. Ya onde kitsa. Et quand adoration ezali ko sala manabe te ba loge mususu ezali ko kufa. Po ete Yahweh akokita po na koloba ete ekolo na pona yango. Il faut que toi pour apprendre biloko mibale ya monene. L'œuvre de la croix et l'adoration. Pour l'adoration, ils allaient l'accès de Yahweh Azali Obele Yahweh. Ça, c'est Deutéronome chapitre 6, verset 4 à 5. Yahweh Azali Nzambo Azali Yahweh. Azabolingo pour na Congo. Carte na biso ebima na kaka. Demande d'adoration n'a pas fait réel aux générations. Loko était et Seigneur biso to construire Congo. Le Congo tongango na nzela ya prière mais na nzela ya adoration. Na nzela ya évangélisation na nzela ya enseignement. Batu batika kindoki, batika bokoko, batika eloko epesa biso résultat te. Tika eti ya solo. Yo yoki. Yo lembaki. Kenga na kende susu te parce que surtout ba musiciens mboka na biso mingi bangonde baza na base bangonde ko adorer na nzela miziki ete bangonde kaka bango bazoloba kaka bango ezokomama bangonde bandumba bangonde ba musiciens balembisi bato dini mais congolais kolemba te kolemba na te parce que nous en a kati ya mboka oyo Yahweh a pona yango comme ekolo na ye. Na m'adresse lisusu na baye bazokende na kati ya ba salle de réunion obino bobengi église. Batata be ba maman okei po ete na mutuno kaka ozwa libala, ozwa voyage, ozwa mbongo. Na ebisi yoke bokendo kokutana na ba jeune ministre nano ba polite. Bozotinda bango bakendo kozwa bakisi. Po biloko anesani. Mais tout ça c'est rien. Ce n'est pas qui fait que tu comme école à Yahweh à cause de ça. Bayi bazokendo. Isu supona. Et na sengi ete bawe ba jeune ministre. Tombe ba batuna kati enseignement bayeba. Œuvre de la croix. Baye ba alliance ngo esalama ki ndenge nini pe bilaka ngo ba preuve ezopesa makaka na zongeli binoka. Na pamboli lisusu nkolo. Na pamboli Congo na Congolais. Utana ba institution tina suka. Biso baso na elongo tout ça la adoration. Oya ba vrai chrétien ya koyeba ke toza école pour mana. Pe ete to tumba moto oyo ete etumba
biloko tozwaki na baloyi tozwaki na bokoko ezali kokabola biso na Yawe oyo akoordinake na biso. Na pamboli yo olembi soki oza na likambo mosusu mpo yango ebandaka kaka na kati ya libota ntango mosusu yo moko mikotisaki na biloko wana ozwi baproblème ebele tika te ondimi message opambamana benga biso na numero ezali na se plus 42 plus 243 099 91 52 plus 243 81 083 20 97. Tika nkolo apambola bino nyonso bozulandi biso tozali kosambela mpona kozongisa bobenga biso ebele lokola baninga babenge ebele mpona kolandela bango mpe mpona koyeba lisusu na bozindo na nzela ya Biblia lolenge ekolo na biso esengeli etambola kolo na pambolo lisusu apamboli monene no na pambeli balandi nyonso bazali kokota ekolo no ekoma monene ekolo monene na kati ya molongo ndenge okomisa ngo ekolo monene na bozwi komisa mpe ekolo monene na molongo lokumo ezala epai na yo prepare ba vrai adorateur kolo mpe prepare bao nyonso mpo ete vocation ya Congo esalama mpona koprepare retour na yo na kombo na Yesu Kristo bi amen.